Francis Lukubika TV bisika nyonso bozali en tout cas nzambe ya lola apambola bino eza ya bino évangéliste Tete Lukubika bamisu babenganga mama Tete Lukubika en tout cas nzambe apambola bino bisika nyonso bozali pe mokili mobimba na bakati ya itando ike na bino bozomona mama Tete en tout cas nalingi bino nyonso tu mingi pote bozo zala na biso boza ko s'abonner en tout cas bokota na kati ya chaîne bo s'abonner et belé et ko sala bien sima ya caméra na ngana moni pasteur Eric en tout cas nzambe apambola yo po lelo yenda baki a osimba caméra en tout cas nzambe apambola yo na misala nyonso bozo sala lelo tozolobela makambo ya mboka ndenge ni mboka ezotambola en tout cas esala zuwa te na mutu nyonso oya kolanda ngo merci na ya Francis Lukubika oya pesanga espace oyo ya kosala musala na émission na nga ya Cocorico en tout cas nzamba pambola ex-cateur américain Lukubika Chris nzambe apambola yo pe balandi nyonso bolanda nga mokili mobimba nzambe apambola bino pasteur Blanchard nzambe apambola ona lingaka mingi papa wazaka na komiki tisa liboso ya bana nzamba apambola avec Chiro Kinwani papa Leandre bino nyonso mokili mobimba lelo to yambi mosana nzamba solo oya popola alobaka vérité panaye olingite sala mokili na yo en tout cas lelo bozoka ndenge ni tozo pupola makamboka pe ndenge ni akoloba akobomba eloko te poazo bangelo côté mboka na biso RDC ezamboka na biso en tout cas nzambe apambola bino yoso obozola na biso tokei na masolo bonjour Thomas Timothée. Bonjour maman Tete Lukubika mosali na nzambe solo la prophétesse azakusa mamoteli journalisme et piaza mosakoli motei munene piasa kola malam merci maman na sepeli kokuta na osu sulelo esali mwa mikolo to sali émission te na pesi moteli so papa na biso Francis Lukubika ba Francis ngezalaka nzamba pambola bisika zali kuna et puis na pesi mote pa ya mon père spirituel et Daddy Blanchard Kasongo un homme très bon nzamba pambola epe lokola merci. Merci papa Seigneur Zambé Kasongo Blanchard, merci pour ces instants favorables pour accorder biso tout ça la émission on a biso tété mais tout tiki ba nos bazali banda mboka na bazana katia Congo notre pays notre nation na maboko na yo pe to tiki bande ko nyonso ya église na biso jardin de la foi bande ko na biso et pas na yo na Congo na Yesu amen. Amen papa Blanchard Kasongo na jardin de la foi en tout cas nzambe ya lola apambola ona moni susu papa Matondo Frank na Paris en tout cas maman Tete asepela kana mingi pesa pe mama mbote ya ebele lelo penza en tout cas eyinda kaka papa Timothée Losako ata bobo Tshisekedi ko batina suka papa Timothée Losako ata bobundisi mais IGF au kangabino Losako papa ata botumboli biso mais Yesu ana biso elongo amen Yesu azana biso elongo nzambe apambola balandi nyonso la musa muninga tango ekoki bouger po tozo kende na masolo ndenge nini ezosala papa tozo lobela mboka na biso lelo tozo mona na kati ya mboka na biso ma tolobaka bampiake makambo ezoleka bien te na kati ya mboka na biso exactement na tango o mutakoki okumisa ngote et mona maki no mboka etambola malamu te yozolo banini na balandi bazolanda. Merci maman Tete pour la parole. Oyebi bon pour na misu ya batu nyonso tu to ko déclarer que mboka ezotambola te. Maintenant na lisolo moko na ko expliquer biso za lisolo ya bana Israël na Égypte ba continent désert pour ba ke na terre promise. Eza histoire moyenne na zomona mpo na Congo na biso. Tozaki na Égypte tozolia tozomela na kati ya boumbu. Il a fallu eloko moko esalama po tolongwa na Égypte tokoma na maboko ya Moïse tokokatisa désert mais tokoma kana na terre promise. Na ina expliquer ngo bien mboka ezaki na maboko ya rais babengaka Kabila lokola Congo ze souffrir lokola tozana terre étrangère. Il a fallu un Moïse aya neti fatiwa na Félix azwa biso sikoyo poto kota na désert toki na terre promise. Nazoyebi sa peuple congolais toaga na désert tozokunda. To koma na terre promise deleza mulai to koma bisika nzamba la kela biso. Mais na temps tozali moi mutungisi moi bitumba moi makambu parce que moka na biso yo e fandisa makina na kisi c'est le diable qui dominait. Il a fallu passer le changement. Il y a qu'on remettre un mot qui est pas nzambe d'abord. Et le logo est ça la maraté. Au moins il temps fati à remettre un mot qui est pas nzambe les 31. Tant matière pas pape d'habitude ceux qui va conduire va comme pas pape va baiser ka bac na
likamona misalama ta bezi à noter on a dit qu'il kiti ya sanini afanda eloko papa bosana ki ton fatia fa na kiti na ye abendi auctionner nyeso eloko ezolakisaka yenda za Moïse na biso na ndenge tovive eloko ezolakisa Moïse waki na loi et pakitano ya lobi état de droit elo eza ayote eloko yibaki babotolo bazongisa moto wana ngo te ini pauvre femme ya banebele babotele lupango epa mutu tanke kwa fati fatala ngi pa mama zongela lupango na yo oya te zongisa merci Chomane kukabu mande fois pembe songa mbeli babeta likofite wana molonga nya mama tete na longo sikoza en tout cas usabona kebele nzambe apambolo papa musala na biso ya IGF bon tozo pesa IGF merci Ils sont là, qui toko makasi, inspection générale des finances, n'eng baso de ngango. Bango baza batoyo bazo sala que bazo landela. Fatia lobaki ya justice et ça makamuna mona ndenge nango ya mokonzi ya otalate. Mais bato basambisaka bato ba de la makamba on est basamusana bango. Et IGF azawana pona ko landela yo ministre, yo société, yo nani ndenge ni yosala ki musana yo. Bakokota na musano soki oyibaki no te oza maboko pembe batiki parce que Fatia za baposa nini a travailler kana bato baza maboko pembe mais mboka ezobonga te yazaka akangi oya tiki akangi oya mais oui parce que bakanga kango silo yiba boma za solingi bakango ndenge nini parce que makambu wana lelo avant bafandisa makambu likolo mesa yo lia bien il faut bakanga bato nyoso batambola kina mabe bazongisa bambongo mama tete mbongo no etake journaliste yana boka mutu moko alia motamsu 30 yango yo futa makata ozoka balia yo ti lelo mbongo na yo eza na maboko ya mutu moko fo siko IGF wana alandela mutu wana alandele bazongisa bambongo bafuta yo bien Pona nini na aja mamoli vwana azobalela basoda mikolo ba 50 ba 40 basi nzokeza bambongo na bango mwe bafuta mwa baba la basi na bango yazo la tsokaza motima malamu nzokeza bongo te ngana molinga motima za bambongo na bango moko ozuma ya le yango alongoli mukaba yali bango basi donc IGF a osala musala a continuer to beteli maboko alandela batu nyoso tu wana parce que omoni Kabila atika kimboka au bata trésor public plus de 400 milliards de francs congolais. Mais Moussa Tshisekedi a travaillé ceux qui 48 milliards à maté 6 mois cote. On a maté 6 mois cote, il y a budget, il y a trésor public à bâti 6 mois cote. C'est là où ça Moussa la cote est maximum. Mais ce que c'est tout ce qui est le temps à mettre à confiner à côté à travailler pour tout soit makamo et sengeli. IGF a ça Moussa na ngi sengeli. Mboko eza ya biso nyoso. Notre cause est juste tokolonga e baiser ya jida oyo pesi biso ndekwana yembango. Notre cause est juste. Ça anu ya pas coûter. Pas kaponi même likamona mesalama ta baiser à noter. On a tikele kitya sanini afanda. Eloko papa bosa na kiton fatia fa na kiti na ye abendi auctionner nyeso. Eloko ezola kisaka yenda za Moïse na biso na ndenge to vivre. Eloko ezola kisa Moïse waki na loi. Et patita no ya lobi état de droit. Elo eza ayote eloko yibaki babotolo bazongisa moto wana ngo te ini pauvre femme ya banebele babotela lupango epa mutu tanke kwa fati fatala ngi pa mama zongela lupango na yo oya te oyibaki okozongisa okozongisa merci Chomane kukabu mande fois pembe songa mbeli babeta likofite wana molonga nya mama tete na Londres koza en tout cas usabona kebele nzambe apambolo papa musala na biso ya IGF. Bon, toujours pesa IGF merci. Et ça c'est la biso qui toko makasi inspection générale des finances ning bazo bengango. Bango baza batoyo bazo sala que bazo landela. Fatia lobaki ya ko fuiner nete. Amen. Mais Fatia justice te. Justice et ça makamuna ngona ndenge nango ya mokonzi ya otalate. Mais bato basambisaka bato ba de la makamba on est ba samusana bango. Et IGF azawana pona kolandela yo ministre yo société yo nani ndenge nini osalaki musana yo bakokota na musano soki oyibaki no te oza maboko pembe batiki parce que Fatia za baposa nini a travailler kana bato baza maboko pembe mais mboka ezobonga te yazaka akangi oya tiki akangi oya mais oui parce que bakanga kango silo te tolela kambi malam parce que tangu ya Kabila bakanga mutu te yiba boma za solingi bakango ndenge nini
parce que makambo wana lelo avant bafandisa makambo likolo amesa yo lia bien il faut bakanga bato nyonso batambolaki nanu mabe bazongisa bambongo mama tete mbongo no etaki journaliste yana maboka motu moko alia motango so 30 yango yo futamaka te ozoka balia yo ti lelo mbongo na yo eza na maboko ya motu moko fo sikoyo IGF wana alandela motu wana alandele bazongisa bambongo bafuta yo bien ozomona yo mokonzi nasalaka émission na biso so nakutemi na mama Olive na nzela nakobete mbata mpona nini na age ya mama Olive wana azobalela basoda mikolo ya ba 50 ba 40 basi nzoki eza bambongo na bango mofe bafuta bango babala basi na bango yazolaza na motima malamu nzoki eza bongo te nga na molinga ngo te bambongo na bango moko ozomona ya le yango alongoli mokama ya libango basi donc IGF aosala mosala akontinue tobeteli ye maboko alandela bato nyonso tu wana parce que omoni Kabila a tiré mboka au trésor public plus de 400 milliards de francs congolais. Mais Moussa Tshisekedi a travaillé pendant 7 ans travaillé, moi il a plus de 500 48 milliards à Matisse mois côte. On a Matisse mois côte, il y a budget la mission il y a trésor public à bâti mois côte. C'est là où la côte est bakisami. Mais ce que c'est ngeli to tiki le temps à meka ko finer à côte à travailler pour to zo makambo esengeli. IGF asa musana ndenge sengeli mboko eza ya biso nyoso notre cause est juste tokolonga e beze ya jida oyo bopesi biso ndekwana yembango notre cause est juste soko tambola imalamu IGF ozote mais soko tambola imabe bakanga ozongisa mbongo leta ya mwana mama tete. Merci na balandinyo so bozolanda na yebike papa Timothée azoloba na modèle oyo ke ezo nyokola nzoto ezo sala pasi batunyo so bazana se ba regret eza facilité azoloba ngo laisser monter mais ezo sala vraiment monter ma pasi na biso so landa mais nzamba tuka papa pambolo pona ba vérité oyo ozoloba kati na biso mais problème oyo tozana ngo ya mama ya papa na biso Rossi to yebike Rossi asi akufaki azala appel soute mais lelo mutu oyo abomie asi amona ni mama Karine sikondenge amonani wana bazolimbisa ye ou bien bazokondane ye mama tete kosilikate papa mama tete makila ya mutu soki koi injustement samba futi sango bato ba Rossi wana baza bato o bakufi pona mboka na biso Congo Karine aboma et tout le monde connaît na biso le moko mars yo tiko le dernièrement Karine alanda biso to ina ndekonanga pasteur Rick Mbaka Alanda biso Karine c'est une mauvaise femme. Do alandi yo. Na yebisi mama Karine atali biso abongisi jeep marche de qui discute télé la balona bango ya sakata baloso ke banino wana. Mwana mwasi ona zala kiwana. Parce que yé ba pesa nzela ko boma kabila mandata iko ko marabato. Alors lokola bakangi aza voisine aza na makala. Ngana sepeli 21 bouquet. Il faut umela kuna na mona passe et puis na okotala ina yebisi tale longue olanda ngo na triomphant yo Karine. Regarde quand on batiki était so ke lo babilo wana. Regarde quand on a prison ko ba aza na garde côté. Ba kanga ozo ni sambo maleta. Ya mwana mama tete. Merci na balandinyo so bozolanda na yebike papa Timothée azoloba na modèle oyo ke ezo nyokola nzoto ezo sala pasi batunyo so bazana se ba regret eza facilité azoloba ngo laisser monter mais ezo sala vraiment monter ma pasi na biso so landa mais nzamba tuka papa pambolo pona ba vérité oyo ozoloba kati na biso mais problème oyo tozana ngo ya mama ya papa na biso Rossi to yebike Rossi asi akufaki azala appel soute mais lelo mutu oyo abomie asi amona ni mama Karine sikondenge amonani wana bazolimbisa ye ou bien bazokondane ye mama tete kosilikate papa mama tete makila ya mutu soki koi injustement samba futi sango bato ba Rossi wana baza bato o bakufi pona mboka na biso Congo Karine aboma et tout le monde connaît na biso le moko mars yo tiko la dernièrement Karine alanda biso to ina ndekonanga pasteur Rick Mbaka Alanda biso Karine c'est une mauvaise femme. Do alandi yo. Tango zo sala mabe mama tete surtout pour na mboka Congo mboko ya nzambe okuta makaka ba Kalev wana azosa na aner abomi batu na nkuku batu ya ndenge na ndenge abomi batu kabila tindi lelo azosenga basambise publiquement to boyi atika biso biso ba wana bakanga ye basambise publiquement to lingi na biso te tanga sali mabe abomi bato yebi ba mbongo ba mission suicide to kufeli ba ndeko na biso ba chebe ya bakufa ba bosko tangana bakufa na ba commandement ya ba Kalev wana osoka mama tete mama Karine ndenga za wana
azalaki rancune azali na rancune na papa Rossi ou bien ça batindaki ya kotinda Rossi aza combattant totelemela bacause eza juste mboka ezokende bien te totelemeli Kabila et na marche wana lokola bango koboma omoni différence eza makasi entre période ya régime ya Kabila na régime ya Tshisekedi ozomona na régime ya Tshisekedi tosali bamarche bakomi mutu te munduki ebeti te ozoka bapolisier bazalaki wana mais na régime ya Kabila boma moto ezalaki autorisé ne kari ntango aussi tozobunda mpona mboka apeti aussi masasi tout le monde était présent bamona ye régime ya Tshisekedi yango oyo bamarche esala makambo ebele soldat obeta nguma te bakobwaka gaz mpona kodisperse mais bazokufa te pour dire que Kabila ki moto ya mabe na kipe na ye. Merci beaucoup balandi obozolanda balobi papa Kabila zaki motema mabe na équipe na ye donc eza somo balobi eloko neloko za en époque nango époque ya papa Tshisekedi totika ye asa musala en tout cas et que ça la bien mais papa tozomona ba journaliste bazola kisa malamu ya papa Tshisekedi te jamais baola kisa malamu ya papa Tshisekedi po azape na ba makamu supe aosala za malamu mais toze tomona mona ba etando ikena biso tozomona ngote tozomona ka babilo mo baola kisa eza na ngoka ya tina te pourquoi na mboka na biso tolingi kondima batu te likambo eza que na congolais mo baza na conscience te na opesa exemple moko na rond-point oyo ezali na Selemba wana wenzi bamoto oyo emataka likolo ekendaka libulu ekendaka ipene na moi boye soki okei bato wana batia baprix na bango batie 500 ti ipene mais soki komi 18 heures ekomi 1500 na moto moko ti ipene Tshisekedi ntabisa batia bongo conscience ya moto emo aza moto ya mabe ozomona epuis likambo wana azotombola ngo basoldat bato bakima batransport bino bandeko ya transport koto wana bokipaka te bolandaka moto aza na mokanda otamba batia bahaussement de prix ya transport motu ye moko amati na ndenge na ye na otuna bato ya transport bolandelaka yango to bolandela yango te nayebi te soki commission abenga yango nini bokende nano na Selemba na kwea mwana na wenze moto ekendaka ipene bakomaka 1500 2000 moto afuti ye moko mais aka 500 fois na nzela wana mpe roulage azalaka te kobanda Selemba ti ipene roulage azalaka te so bamatisela yango nini tosengi na bato ya transport bolandela nano bato apoto wana bolandela bango nano bakoma kotia baprix bango moko bawewa wana toboyi te bawewa babundi po Tshisekedi mpe azala parce bato wana bawewa basali mpe mosala na bamarche na bango batie bacarburant na bango mais yo moto otie carburant na yo po Tshisekedi okoma na place kaka yo moko wana okomatisa prix Tshisekedi atindi yo te epesa yanga mpasi kote wana mama tete yango na nalobaka no bajournaliste wana il faut conscience na bango esala ozomona to moto apesi yo kaniaka koloba malamu te mpona pati azoboma yo moko ozomona et pourtant yo oza conscient bajournaliste mingi ya nami tunaka RTNC eza chaîne nationale toni makambo ya Tshisekedi tomona yango na RTNC teke autaki boye asalaki boye mbongo eza boye les journalistes corrompus Tshisekedi osala makambo ebele mama bakulu na lelo obino bobomaka na tama Kabila bokoka bomaîtriser bango mais lelo bakulu na bazokenda na kanya ya makasi ese bazosala bilanga nalandaki bango jeune garçon wana baza na mayele kati na bango bazosala bilanga epuis nalandi moko azoloba toza kimia bazofuta biso mwa eloko totindela bafamille na biso ozomona neta Kabila ezalaki ni Chine Rambo ozomona biso na tango na biso le peuple d'abord kuna Chine Rambo boma no sango solingi mais siko le peuple d'abord ces jeunes gens là de 20 ans 25 ans 26 ans aujourd'hui bazosala mosala bilanga ozomona et mbongo ezokutana et bato wana soki baloni après une année Congo ozala ndenge. Merci balandi bozolanda papa Timothée alobi ke no soki baloni Congo ezala ndenge ni nasengi na bajournaliste conscience esala mamatata nini kosalaka boye faut conscience tamini esala bolobelaki Tshisekedi azosala makambo akuti mboka na se akuti mboka place nyonso moi na sentinelle azoyiba obe Tshisekedi akuti koyiba tipa sentinelle tipa atikali na 2 ans kaka ya atikali na 2 ans na ausani nalaki yo ofungula monoko nalaki yo wana mwana kinte oyebi ntango papa Tshisekedi azoka kaki premier ministre azoka mona pokwa lobi na moneso kitana na se il fallait que Tshisekedi akota amona terrain likambo eza ya terrain ayeba banani baza banani na travailler na nani oui konyoka na nzoto te tokangwa biso tofondoko biso babengaka biso pays ya remontada mona masi biso betaka te ogane biso mingi atoka ba
biso ba ba remontada osala remontada tseke biso mona wana na sengi na baba to bazali banda mboka bon finga ngate to mona makambo nous souffrons nous tous mais c'est monsieur Tshisekedi Félix to tsaye moi maboko po moi makanisi neza moi malam on moni pourquoi gouvernement bimité parce que azana posa bato maboko pembe pas na kasa gouvernement pourtant baba Congo et signa qui peut bima mais elles ont ici à ressources parce que faut pas jauger bato wana bakotia bango bakotia ministre ya muyibi bakotia ministre azota libumule na bande kunaye to bakotia ministre azota la Congo intérêt ya mutu nyonso matete courant exacté matete mai exacté matete omelette comme 500 francs na Selemba donc soko qu'est-ce qu'on a vu 1000 francs liki na Congo ya biso na Congo ha to cause la tout que oh non bato ya banda bafuta ba taxi pour aller sa mboka jamais na mboka oyo mbongo ekota na mboka Congo la bafuta taxi ndako na été to kolia na tongo to lia na miti to lia na pourquoi et ça manque ya bonne volonté ya bato ne bazolinga ba tshela Tshisekedi ba koka jambe biso kutai musala nzambe na tshela na pesi merci par papa na spirituel papa na Jacques Songo ami biso na tshela na mboka ya Kasavu courant ezati na kikuku tina kikuku na ndaka basoso mine zo pela pele je vous dis courant ezati na kikuku mai eza gogo ozomona mais mabe musu eza nini zo pisanga pasi wana eza premier président ya mboka na biso Kasavu mais nzela ko keleti na mboka na ye de la blé eza ya kobeba okokende te babosana yango mama Denise Nyakweru akendai kuna moni mosole mais nzela wani ozota mingi te po basala ngo bayede bato atiela kolongwana na tiela koya ba Kinshasa ba 50 000 francs c'est trop ozomona kwa nini nzela eza mabe babongisela bango nzela mama tete to pesa 2 ans Tshisekedi atikali nango to beta maboko nga na otala ye nga pasi na nge pane la gani este passe dans la partie Tshisekedi à la est lokola la kaka biso que soki na eu pouvoir et loko liboso na kosala base et qui na est pour bitumbali sani et c'est la pour boleli mingi oui nous mourons chaque jour na Kinshasa zo ko famille beni ba mutembo ba goma papa ça comment ça fait très mal ba tinga futa mama moko nzete na oki passe na mutemba akati mutu kutu wana atele banani kutu apacha pazango bon papa Tshisekedi na lobby boy na yebi que est ba minéré na biso ya kuna oui yo pozo profiter no parce qu'elle ka mambo mozo profiter na yebi que zo profiter no parce que chaque président kotaka makasina liboso la est côté ba minéré o profiter na yo mais permettre ba biter en Goma Beni Butembo ba fanda na Kimia bon ça la cop normal so iba occidentaux ba na posa ya ba minéré na biso bo coopérer normalement bo futa ba mbongo ba sombelo kono ke ba boma ba congolais ba mboma makila ya bato et puis lo mususu bato bazo commandité ba guerre wana bazaka ba député na biso bana Kinshasa ba sodo bazo telemela kuna bazo sala ba guerre eza ba misusu ba Rwandais te ba étranger pété mais ba soda na biso moko ya kin balati ba tenir ya ba étranger po ba biki eza copie ya ba ministre bazo na Kinshasa ya ba député bazo na Kinshasa po ba sala ba bango ya mbongo lo bato wana futo to landela bango justice et landela bango ce sont des députés qui sont ici ne basali ba armée ya lokuta kuna balati ba tenir ya étranger pour ba minéré na bango alors to senga mama tete na président de la république landela ba député wana ba ministre wana balongwa bazonga ba chômeur na banda kuna bango c'est possible na ba université na ba parti politique na biso to bunda il y a des gens intelligents ba wewa wana ba sisa ba classe ba licencié ba za ba docteur ba luka bango bazonga mosala. Merci balandiyo so bozolanda biso papa Timothée Kitenga siliki asiliki penza bokindenga zoloba aoloba na motema pasi nyoso do alobi ba longola ba ministre nyoso bazonga ba chômeur bo ba yeba ba pasi o ba chômeur bazana bandaku bazomona en tout cas eza pasi Congo tebiki eza mboka na biso to tombola drapeau na motango nyoso tout en tout cas to kobwaka moto yo poza musika soko moni koza na mbongo kita na kisasa sala société o esengi ke baninga pe mususu basa nini ba travailler en tout cas et ça bien papa Timothée na moni oza ko silika en tout cas dit ça na nous tozo kende na sona suka na moni na mboka na biso loko emati papa Timothée loko emati mateso emati numéro na ngezali plus 243 89 55 92 158 maman Tété j'ai un ami pasteur mon frère pasteur Eric Wanyaka asali école bana borfelin baza 20 baotanga ofele ozoka aza na église azwi bana mosu ya église basali ba diplôme d'état
akoti bango engagé bango na école bazwa salaire wana pasteur osala mabe ye kofia ye makambo napesi mbote epai de tout le temps de tous les jours les prophètes s'effacent Kabouikou mon frère est un bon prophète napesi mbote epai père spirituel nanga fo na papa neti ba Blanchard Kasongo azopeso mayela koloba azolakso ndenge esengolo ozala papa Blanchard Kasongo napesi mbote epai ya pasteur Eric Wanyaka c'est mon frère à papa na biso Chio Kinwani papa Léandre napesi mbote epai ya équipe nanga babi tuve en haut weza kanseta topesi ba Guilain topesi ba Jonathan équipe eza makasi ya jardin de la foi na tokosa ngote ma gift baza ebele jardin de la foi et napesi grande sœur propre de Mitine Makenza moi c'est à Londolais Andy et napesi madame Nanga la plus belle de toutes les femmes maman Alia Sakitenge na vous êtes Birose Masengo. Merci maman. Merci balandi nyonso o bozaki kolanda biso en tout cas nzambe ya lola apambola bino na kati émission oyo soki obengi numéro papa Timothée soki omoni ke o pesa ba remarque yo ka ndo koyeba mais numéro mama tete ba ficha ngo wana soki obengi okomona mama tete azala na pona koyamba pe ko répondre yo na lingi bino nyonso mokili mobimba o bozala kananga to sisi te to ko continuer kaka po eza musana biso to découvrir makam nini o ezole kana kati mboka. Merci na papa na ngai Eric en tout cas yende mtafandisa ki masolo nzambe apambola yo pe école o tetala ezana batu mususu bana poto ba osa elote ba osimba mbongo ba olanda kolata mais ye atangambo Brazzaville ayebi amote mais asali école pona bana bitike batanga tala mbongo ezali mais ekeleka Menzambe aolekate luka mukola ngonzamba sa nini akonte yo ekesala bien nzambe apambola yo papa nanga Eric papa Sefasi en tout cas nzambe apambola basani na nzambe o na moni susu ngana benga kai koko na ngai papa Blanchard Kasongo en tout cas nzambe apambola avec Chiro Kinwani mon père nzambe apambola o papa Léandre mon père en tout cas nzambe apambola yo apôtre Timothée ba papa donc mama tetaza mwana ya ba papa ebele papa tout est la tolo nazomona ete po nazamona ba papa ebele na Brazzaville pasteur David Mabanza en tout cas nzambe apambola yo na lingi bino nyoso mokili mabisika bozali merci na ya Francis on baka Francis lukubika ba Francis ya na belaka en tout cas nzambe apambolo Elise Lengi na monisu Giselle Mandiangu Mireille Kamuzitu mama Pauline do boza ebele na monisu servante de Anne Temo en tout cas nzambe apambolo servante de Dieu mususa ye mama Ana Kalambai aza ana kisasa tozali peto kosola masolo ngo shomane kukabu mande fa pembe songa mbeli babeta likofi tenze tambila baokata ezokola wana molonga ni mama tete na Londres sikazali kalate bomona ka voilà en tout cas nzambe apambola bino nyonso na bosani sute papa na biso Yulu Dikanda ya uta sa conférence monene awa États-Unis sikozali papa Yulu Dikanda ya ba Yulu en tout cas nzambe apambola yo esikozali na lingi bino nyonso noko John Biamoko nzambe apambola mama Mukenge Itala na lingi famille Timba famille Lukubika bisika nyonso bozali ba Lukubika nzambe apambola bino sese Lukubika ma petite sœur propre yenda landi mama tete na sima Mkongo na Angola fondation Ekoya kuna nzambe apambola yo bana notre père bana na nzambe obolanda kabiso na Francis Lukubika TV nalobaka tango nyonso soki Yesu azongi te lelo lobi kuna tokokutana ngulu akoti na moske nani okanga ye tozotombola drapeau tata nzambe pe tosala bango système kraka